bisous à vous, très chers internautes. J'ai vu que vous êtes belé, en tout cas, news à lelo vraiment pas comme les autres. Hein. Lelo vraiment news des amakasi, ah vraiment, toza na lopango ya ye moko le quadre akoraman mopao mokonzi babisongi ya mbeli hein? Ah, te vraiment makambo eza ebele omona so remarke bato baza ebele bazobeta batour bazoleka bazotuna nini awa toyokuta shikito shikito aye kosola na na mopao tomi kosola na shikito toyoku te na quartier latin toyeba te pa mopao mokonzi il faut shikito aexplike biso aye kosala nini eh, avant tobanda na baquestion topese na mbote. Bonjour. Bonjour, bonjour na bamelomane tu balingaka Quadra Koraman, mopao mokonzi songi ya mbeli, babetaka likofi te. Ekomi Quadra Koraman, do liboso ezalaki ekomi Quadra Koraman. Songi ya mbeli ti. Mais shiki, toyebisa biso no toyei kokuta awa epa mopao mokonzi ndenge moko olobi songe ya mbeli, toyeba te oyeba produit oyo na label na bango ou bien okoti Quartier Latin? Na ye mpenza na kati ya Quartier Latin. Mpo na nini? Place okendaki esimbi te ou bien? Bon, place nakendaki ezalaki mpe na réalité nango no esimba to esimba te, mais nga mpe naotala horloge, tosala horloge na mokili, temps écoulé, donc faut tosala makambo na kilelo, tosala makambo na kilelo. Yo monaki nabetaki se te, natali par rapport ya avenir, donc il faut Quartier Latin. Parce que noyeba te, touta oyoko ozalaki na Maison Mère, kuna esimbaki te, osalaki batest. Na changé déjà planète. Bon, na minute oyo naza na planète mosusu, nalongwe na monde na biso, nake na monde ya baextraterrestre. Na minute oyo makambo oyo eza makambo ya incarnation. Est ce que oyebaki a place oye mpe baproblème ezangaka te pa mopao mokonzi, mpo yo moko oyebi ke azalaka déjà bongo, ye azalaka ni catégorique? Grand garçon, nayebi ke partout mabe ezalaka, bolamu ezalaka, mais il faut yeba kotambola na vie mpo ozala kote bolamu ezali. Mais osko partout uta bango kaka nde bazala mabe, ndenge ozala bien? Non, nalobi te bango bazalaka mabe to nini. Nga natambola mpe baorchestre ebele te, nabeta à part kaka na orchestre ya vie na nga Ferre Gola, nabeta sur place mosusu te. Okende na Maison Mère? Non, na Maison Mère nabeta te. Mosala ye mpenza mosala. Nalingaki nakota na Maison Mère, mais nakotaki te. Nini yango esalaki kuna? Naokaki yo non, osalaki test, esimbaki? Nakota kuna, mais natalaki na temps na calcule bamakambo na nga tout, na préféré par rapport ya vision, faut Quartier Latin. Shikito, sikoyo na oyoko na olando na yaki mokolo, faut Quartier Latin. Ndeni? Par rapport ya notion, bagage oyo naoluka nazala na musique. Donc pardon, ozalaki na bagage mpenza ezalaki mpenza te, ah ndo sati. Eloko naoluka na musique eza pa Quadra Koramani, mopao mokonzi songi ya mbeli. Mais Shikito, oyebi ke yo mpenza Shikito, totano tozonga no malamu, hein, ba ingrat, oyebi yango koza ingrat? Ingrat par rapport ya quoi? Non, na ndenge oye, hein, oleki-leki, olokwe pa Ferre Gola, parce que oyebi ke non déjà. Est ce que kolongwa na société eza mabe? Eza mabe te, parce que olongwaki déjà toka liboso. Mpo ani te olongwaki toka liboso, okenda ebele, olongwaki, ozongaki. Changeaka bachaîne. Te, ngai no na change te. Mais bacollègue na oyo? Te, bango mpe no bachange. Bachangeaka, changeaka. Te, non, bachange te. En tout cas, il faut répondre nga, parce que na remarque ndenge yo nde sikoyo komo questionne nga, mais ozolingo échapper question nanga. Répondre nga nano. Non, mpona bongo te, Shikito. Ezalaki société esengi su te nazala wana, donc ya nango normal. Mpo na nini? Okopesa biso cause, cause na nini? Société wana balongoli ngai, nakovanda na palais te quand même. Balongolaki yo mpona ke impolitesse? Non, est ce que na normalité makambo eza na baréalité oyo ezalaki na kati. Malgré que réalité yango, oui, malgré Basalele complot, bamaske nga, batourne nga baaventure, batourne nga bafilm. Batourne bafilm? Ouais. Parce que bainternaute nyonso baolanda bayebi film yango te. Est ce que oko expliquer bango film nini? Plusieurs fois na expliqué film yango. Ba biso expliqué te. Parce que vie na nga, moto asenga nga so nazonga ke akosala boye, tokosala boye, tokosala boye. Mwana koma kota bino na badetail ebele ebele ya te. Tant tomoni tomarché na biso bongo te, nake nasolola na vie par rapport makambo tosololaki yango, faut tosala vie a changer face oresko nga orenga nga nayebisi eke vie na travail na nga su te lokola baclose ya bamambutu oyo tosololaki, okokisi no yango te. Vie malamu abeti nga shit ya likolo banini, tout ça te ahumilie nga. Ahumilie te. Nga problème na ngai eza boye: yo olamuki 5 heures du matin, oke kotoke ye. Tozala no na normalité makambo ye moko ya muzika na ti déjà toyebi ke bamuzika na déjà heure oyo obenge te, mais yoke osala yango epa vie na. Mabia lelo na yo oluka Quadra Koramane, mopao mokonzi, na yo oluke na ntongo, mais comment? Ntongo ya heure nini? Mais na yo oluke na ntongo. Heure nini? Pesa. Na ntongo na ye 9 heures. Kuna okenda 5 heures, ah, 9 heures. Nakendaka 8 heures, ah, na ye 9 heures, mais mopao mokonzi, patron ya musique ya Congo, ayambi ngai na palais. Yebi ke ah, avant okota basala lettre na oyeba, tosala ye lettre? Te, nasala ye lettre te. Oyekamba mo eseka no vie naza na mposa okota, yambi oyembelaki ye ou bien? Nazalaki na ndeko na ngai. Merveille Rambo, nasololaki na ye et puis asololaki na vie, tozwi rendez-vous na vie nde na ye. Oyembelaki, ayokaki nde oyembaki obi oyeka bosolemba mwa nzembo? Ouais, nde na ye déjà, parce que vie aza patron ya musique ya Congo, ayebi déjà makambo tu ndenge elekaka na Congo. Ata makambo mosusu abeta yango karama, ayebi comment ça passe, makambo tu comment ezotambola. Ata na mosika vie ayebaka monaka. So ngai avant nakota mambo mosusu, naolinga napesa conseil, parce que Shikito so olongwaki kuna eza mpona ki impolitesse, mais awa Olongwe mpona ki impolitesse te, mpo batourne ngai bafilm. Ozo comprendre te, bafilm na oyebisa yo ki zela avant tant tolaki na orchestre, eza na par rapport nde totambolelaki. Ye moko alongolaki biso avant et puis toyolonga. Tant toyolonga, ayo comprendre asalaki erreur ndenge alongolaki biso. Orchestre na nsima etikali kolala. Ntango orchestre elali, ngai nakesala chemin na ngai, nasala album na ngai. Aye kopropose ngai masa na ye Edo Mozamba na secrétaire général na ye. Babengi ngai, secrétaire général na ye aye ntina palais na ngai. Ozo comprendre, aye ntina palais na ngai ke nazonga na mouvement. Mouvement ekwei, mouvement vie na yo boye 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 boye. Nga mpe naboya kozala ingrat, naobi non, vie aza vie na ngai, il faut nazonga na ndenge ya g. Vie propose nga ke disque na ngai il faut ebimela na mouvement. Vie atourne nga baaventure oyo naa na poso kutu nalobela ngo ebele te. Ye moko ayebi makambo eza. Moko mosusu bozwa temps ya kotuna ye baquestion wana, orépondre bino par rapport bamakambo wana to. Non, ere ozoba baaventure, nga siko ezolekela, parce que ngai atanga mo nde naza boye, nayebi ke Shikito alobaka mingi. Omona te ke bato ebele bolongwai na bango, banicodème bakomi na mwa sens moko ya kiresponsabilité bon boye, mais yo esimba te. Naoyeba te awa oye awa otikali ou bien okolongwa lisusu soki esimbi te? Natikali na quartier la. Ebongo soki esimbi te? Parce que biso mosala na biso ezaka kotambolaka na bamicro. Est ce que ozalaki soki omona biso awa? Esimbi déjà ti. Te, siko question na ngai eza ke soki esimbi te. Esimbi déjà, naza na maboko ya Nga, est ce que okomprendre question na nga? So esimbi te, parce que kuna mpe place oza, esimbi déjà mpo oza da na mito. Bosiko soki okuti makambo olingaka te? Makambo nini alingaka te? Oyo olingaka te, olongoli so na baorchestre mosusu. Non, pas d'accord. Amani Mopao Mokonzi aza leader oyo ayebi biki, atanga vraiment, amemaka makambo selo papier. Omona ku bafabrigas ku bamaestro kutu bazobanga na mosika, bazobanga, mais yo otie quand même pas, hein, okoti quand même, otie pas mpo nolakisa bango ke non, yo oza esprit. Bango kutu bato babanda ya liboso na Kozala na motu bien, faut koyeba nini moto alingaka na oyo nini moto alingaka te. Place ozalaki, bayebaki oyo banda olinga no banda olinga te? Tose comprenaki bien te. Oyebi ke na comprendre te, Shikito. Ozolinga okosa bane, parce que biso nyonso toyebi yo ndenge ozala. Bose comprendre te nini te? Parce que owumeli kuna depuis kala nyonso wana, ozalaki kaka kuna. Makambo nyonso ya mabe, bazwi mwana moke, bakolisi yo kuna, okomi mokolo, balukeli. Non, ezalaki société na travaillaka kuna depuis nazalaki mwana moke. Non, eza ONG te ke bazwaki nga. So ezalaki ONG, balingi bazwa nga, bake na nga na poto, batangisi nga mpo nakoma ministre, mais ezalaki Forme papa kuna. Premier conseil oyoka ete nde na ndo oyemba, nazopanza déjà. Pourquoi na ntango natie nga nazala président ya orchestre? Eh, papa, bon, c'est bon. Nala mposo osalelanga na mwa elomo, parce que nayebi ke Ferre Gola atika babilo mwa makasi oyo bato bakoka kolongola yango te. Soki naa na mposa nayeba, non, parce que nayebi ke oyemba bandemo na baye, est ce que yo okoka? Nga na polyvalent. Yemba no kasi, yemba no biloko oyo ye atika ye, parce que bakoka kolongola yango te. Eloko nini? Nzembo oyo atika. Oyo na nzembo oyo atika? Nzembo oyo atika, oyo bato, oyo bato bako te, oyo bato baleka, bakoka kolongola yango te. Soki oyo ye nayebi ke Nabeta. Bon, beta, beta, beta. Yo moto ozalaki mosungi na ngai, yo moto ozalaki mosungi na ngai, pamalero arambo ezalaki osila na lipeka na yo, mama Alia e. Tala ndenge otambwisi nga makolo ngulu, kilomètre 2 nsima na yo ozonga ndako. Nabondela vita dikando, baémotion na ngai ezali quelque mabaku na ngai ezobakisela nga makasi ya kolandaka yo. Je suis scotché à vie et pas Michel Panzou. Tendresse esui armagoe, ofungola prison na yo, kotisanga vie. Paromemi fungola, nani akolibere ngai? Vita Clément Mambu. Ozela nono, comprendre te. Marquis, faut ozwa ye no na elamba, noyeba te kokota mbala moko. Oyaki na bilamba ou bien Quadra nde apesi? Non, esali nga plaisir kokóma na okóma mbala moko, vala bilamba, de valise ya bilamba, enveloppe ya chocolat, madeso ya bana deja ekoti. Sikoyo nayoki mpe babi bapesi yo mpe, bapesi yo mpe motuka car. Bon, nga nakoti na page wana te. Ah, mais ozobeta lisolo bi te nde eza na bapesa ye ngai nyonso bacar déjà babilo. Non, nabeti lisolo ya bongo te, nabi kokota, nazokota meme. Nga mona mpe pantalon Marquis, il faut ozwa yango bien mpo namona pantalon eya monene te, eya monene te. Non, taille nango yango omoi eza coupe nango omoi te na hanche awa. Tala soki eza monene, tala, tala awa. Eh, na sentiment directeur alobi pa ke Marquis, il faut zwa, il faut zwa siko directeur akabo directeur. Nga na badisquarek. Directeur akomi nde olakisa mambo ya bilamba na. Nga na badisquarek. Omosko ndenge aza boye, moto ayembaka bato nyonso, ye motu mpe asepelaka so bato baye. Marquis, ya ozwa lettre, ya ota lettre. Balettre yango oyo. Demande d'emploi yango oyo, demande d'emploi. Shikito Makino yango oyo, oyo ya Gabana, oyo ya Shikito Makino. Ye akoti Kofi Central, ayeluka bulola eh. Donc nagabana mpe masolo makambo yango ndenge Nzambe nanga, bato nyonso bakoma olemba, eza kaka moto alongwe boye, ake boye, moto alongwe boye, aye boye, mpo nini? Et puis na nga mpe natuna question, na insiste mpe na question: mpo nini eloko wana na fanda nazwi mpenza temps ya koraisonner, mpo na nini bamusicien nyonso so balongwe, faut baleka kaka awa? Répondre nga sikoyo bien nde lelo il faut baleka awa kaka, mpo na nini? Mpo nini nyonso alinga azala président, arêvaka azala président? Ese moto nyonso arêva kozala? Yo kozala na site ote na site nani? Te, nga ute na site ya motu te, nga nauti na TV. Pardon, répondre nga na baquestion. Oyokaki osali site na yo. Te, répondre non, papa. Shikito a collègue ya Ferre, donc aye esika Ferre. A collègue te, abandaki kosala epa Ferre. Basalaka na ye orchestre moko, basalaka. Te, ye nde moto azwaki Ferre, nde moto azwaki mwana moke akolise mami oloba président na ye, banda obenge président. Nayebi te sa Shikito na terrain municipal. Na terrain municipal, donc nayebi te sa Shikito kuna. Donc Shikito aza collègue ya Ferre Gola parce que Ferre atika contrat ya ye continue. Okosi, Shikito, mambo baloba eza ya solo. Oyoki yango bien, non? Te, naoka obie te, est-ce qu'on faut répondre nga parce que nayebi ke non. Oyoki da directeur ndenge alobi. Clacar na clacar. D'accord, très cher internaute, vraiment bomoi makambo eleki awa. Shikito alongwe, eh, alongwe na ye place azalaki, place awuti wuti banzela nyonso, place awuti awutaki wana, akomi awa, akomi awa bato wana Mont Fleury epa Quadra Koraman. Marquis Fozwa, eh, ta mpenza ke oyo papa, ah papa, vraiment gt bajournaliste bazalaki ebele place. En tout cas, ah so babengi yo te seke oza te. Taka clebo r mo appel kana te, r na te ka appel na surtout eye mpe abengaka bato, abengi bato ya bino lelo. Vraiment boyo otala Shikito akoti epa Mopao Mokonzi Quadra Koraman, babi ye nde. Nous voici déjà la fin de notre émission, très cher internaute. Hein, tozali na ye oyo Tabita ayaki otala mpe abi e jolise lantiko nga moto fo toyaka biso mibale parce que ah, bitumba nde ezalaki. Bato tout oyo yoka, bajournaliste tout internet bazalaki place oyo, bazalaki mpenza. Hein? Mpe faiseur de star. Kaka biso vraiment moyen tozanga ezalaki te. Babengi biso kaka, il faut clé boyo taka niveau, babosani ke babengai da Tabita, babengi su na nga. Donc biso bien. D'accord, moi vraiment ke baconsidéra biso, eh, Clé Boa de la nation, tolingi bino mingi. Des gros bisous, bye. Bye bye.